mayi. Papa Goye wana. Wana omoni chassa ba mbisi yango wana eza kuna na kati. Wana eza na ba mbisi. Esala 30 minutes na kati ya mayi par après tofongoli. Ta ba mort. Ba mort wana to récupérer bango. Je pense mon nombre oyo pona awa ça suffit. Oyo bidon oyo Jonathan ye nango yango wana yango azobalusa donc au moins ndenge alobaki 3500 Jonathan mpe aye na bidon na ye ya bambisi donc nde yo moko ozomona ye moko bapesa ye bango explication tel que bakosala so bakomi yango mpe pratique yango bazo bazosala donc bongo kaka so mpe ekomi na temps ya kotia bango na etant mwa ba image mpo.